Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Question de la musique. Nous, Demande-nous la chanson d'abord. Demandez d'abord. Quelle chanson, s'il vous plaît? Ezalaki ntango nene. Mais moi, je comprends que nous sommes vraiment les artistes. Alors, sans plus tarder, mesdames et messieurs, les décomptes est lancé. Est-ce que vous êtes prêts? Songi mwa mokie, bon, natunaka parce que bainternaute bakozela yango na Sinark. Apparemment babokoma lokola na mwa badivision, surtout côté basere omwana bafete ya baanniversaire, parce que bafete anniversaire mpe kuti koleka trop na Sinark awa. Momona babilongi mosusu, omona ezalaki kuna te, bilongi mosusu eza kote oyo, bilongi mosusu eza deka to eza kaka ke bainvitaki bino mpe te, malgré tout boza famille moko mpe libota. Oyebi basere to na biso na kati. Na bon, na bino mpe. Te. Apparemment mpe bandoko mosusu akomaka kolaka na sere oyo olaka azalaka mingimingi, peut-être Dinana oyo azalaka, peut-être Belinda oyo, peut-être un tel. Makambo wana eyalaka te awa. Alona, makambo wana nyonso eyalaka te, ça c'est des racontards. Ouais. Boyebi, vous savez, quand so moto azalaka ni moto ya TV, hein? Ah. Ata yo mpe nde eza babetako baplan moko boye. Donc bato ya te eza nango bongo, les gens qui suivent à la télé nyonso ako raconte makambo nde na ndenge na ye. Mpe makasi baleki oyo bazoya nsima, bino mo botali bobi moye boloba eza te, moye boloba eza te. Bango, ce sont de bapetits bazodéfendre art na biso, baza mingi te. Je pense que il faut tika peut-être nde nayokaki bino bajournaliste bozoyebisanga ke bayokanaka te na bato, baacteur mosusu ou ya bate dispute. Moi, je pense qu'il faut pas avoir ça, hein. Donc soki ezalaki ane oyo ndenge ye boye, esala effort, ozala na problème ya motu te, moni. Ya liboso na mibale, bakoga. Merci. Est-ce que bon, c'est bon, c'est bon, mama boya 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 na boya tokotika boye te ya bakoga bafilme boza bana star. Ouais, ils sont là. Ce sont les deux enfants biologiques de Maman Belinda. Tolanda message ya président. Un mot pour Bibi Chouta Belinda. Ben voilà. Joyeux anniversaire à toi, ma fille. Que du bonheur, que du bonheur, que du bonheur. Parce que tu vois, lorsque je pense quand même à l'époque que tu es venu dans Sinac, je m'imagine, c'était en 2007. Et en 2007, tu es arrivé dans Sinac. Et c'était la même année qu'à l'époque, je pense, j'avais perdu une grande actrice qui était partie. Alors il fallait que je me recherche. Je crée un nouveau personnage par rapport à cette actrice. C'était Charlene Burns. Et c'était à point nommé par rapport aussi à ton arrivée. Bala eza biso bien bien mpenza, donc sala obala, sala mpe oyeba ya tuki bokilo esaka très bien. Donc voilà, que du bonheur, que du bonheur, que du bonheur. Wumela ya tuta ya Belinda, Nzambe amema na badimension ya grandeur, badimension mosusu. Donc sala kobala, joyeux anniversaire. Nanga bana na nga et puis mes parents aussi sont là. Mon oncle est là et puis mon grand frère Onga Nalandi. En tout cas, je vous remercie vraiment au fond de Merci beaucoup. Je crois ezali mosala na ye asalaka mbula na mbula, ntango oyo nyonso asali na mosala na ye, bayokeli ye fan na ye oyo alingaka mingi. Ajuge bon ke cadeau yango nde akopesa ye ya malamu, mutuka. Moninga azwi, tozopesa ye clé officiellement ya mutuka na ye yango. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas lignée, il y a pas nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien. Ah, bonjour. Eza mpona fete ya mama Melina. Eza anniversaire yango abengi biso tuke toyebani na ye kwa na niveau ya base banini tosalaka bien yango esengaki tobengama awa tosalisa fete ya anniversaire. C'est bon. Pardon? Bon, impression na ngai eza tout le monde bamona nde tosala soki awa te mama Melina amema sango ayebake no na mosala tosala na ndenge bato baparticipe na fete bakoyebake no vraiment bato basala baza baespere à travers ye mpe tozwa bamarché mosusu soki mikolo ekoya. Nde otie masaba liki ozali luka na sababu omoni. Otia eloko ndenge olanda otia na propreté, kolanda couleur oyo te. Eza eloko donc ezwa deya bamoto change nyonso yango kati yango nyonso yango. Voilà, quand nde nayebisa bino tocontinue toujours na série na biso ya bainterview. Alors bainvité ya Belinda, namoni mpe bandeko ya Sinark bazawa, La Rock star na bino, mama Silva mpe aza koti oyo. Alors tokomeka mpe kointerviewe bango par rapport à une année de plus ya Bibiche Tuta Belinda, oyo aza moko ya bango, moko ya mwana ya papa Caleb Tukebana. Namoni La Rock tout en relax par rapport ya week-end. Bonjour et bienvenue. Bonjour Barezi, bonjour bandeko na biso nyonso. D'ailleurs, joyeux Noël. Merci beaucoup à toi aussi. Voilà. Na bino pe bandeko na biso Exemple TV. Voilà. La Rock, lelo une année de plus ya Belinda oyo aza sœur na yo moko na kati ya Sinac, botravaillaka na yo ensemble. Nayebi te okoki olobela ye nini, surtout 2020 oyo année moko ezalaki na bastress ebele, basurprise désagréable ya makasi, mais quand même ya bakisi une année de plus et puis azocélébrer yango. Non mais eza plaisir ya trop koyeba ke ndeko akanisi quand même po oyo eza kokumisa Nzambe, hein? Parce que une année de plus ezalaka ngolu ya Nzambe. Kolala kolamuka ezalaka makambo ya puissance to force na biso te, ezalaka makambo ya Nkolo. Sikoyo so Nkolo soki apesi yango, si tu as les moyens, parce que ye moko apesaka bamoyen, soki apesi moyen osali eloko ya boye, nous rendons gloire au Seigneur. Donc nakoyebisa ye asali malamu, topamboli so toza eza mpo tosoutenir ye. Makambo oyo nyonso esimbaki te année passée, na année oyo ya sika, na eleko ya sika ekosimba. Nous te bénissons au nom de Jésus Christ et nous serons toujours là avec toi pour te soutenir dans tout ce que tu fais et nous restons une famille soudée et forte et Nzambe asunga biso, année oyo ebandi ezala su pepele. Mais mwa kisongisongi mwa moke, bon, natunaka parce que bainternaute bakozela yango. Na Sinark apparemment babokoma lokola na mwa badivision, surtout côté basere. Omona bafete ya baanniversaire, parce que bafete ya anniversaire mpe euti koleka trop na Sinark awa. Momona babilongi mosusu omona ezalaki kuna te, bilongi mosusu eza kote oyo, bilongi mosusu eza dekan to eza kaka ke bainvitaki bino mpe te, malgré tout boza famille moko mpe libota. Oyebi basere to na biso na kati. Bon, na bino mpe. Te. Apparemment mpe bandoko mosusu akomaka kolaka na sere oyo net olaka azalaka mingimingi, peut-être Dinana oyo azalaka, peut-être Belinda oyo, peut-être un tel. Makambo wana eyalaka te awa. Alena, makambo wana nyonso eyalaka te, ça c'est des racontards. Boyebi, vous savez, quand so moto azalaka ni moto ya TV, hein? Ata yo mpe nde eza babetako baplan moko boye. Donc bato ya eza nango bongo, les gens qui suivent à la télé nyonso ako raconte makambo nde na ndenge na ye, tu vois. Donc sœur na nga Silva aza wa sœur na nga, basœur na nga baza ebele, basœur na biso bamelina baza basœur na biso. Toza bandeko ebele, biso nyonso nous sommes une grande famille, père na biso Caleb Tukebana. Donc il n'y a rien, ba divergence, tout ce que les gens racontent, c'est n'importe quoi. Il n'y a rien du tout. Nous sommes une grande famille. Ceux qui, par exemple, ba anniversaire, tout ba mariage ebele na monana te. Vous comprenez, ça veut pas dire que na to na problème na tel. Na mariage ya ndeko na nga, sœur na nga Meret, que je salue, pasteur Tridon Mbote na bino. J'étais pas là. Tu vois, peut-être nazalaki na contre-temps moko, mais ça ne veut pas dire que toza na souci to problème moko, pas du tout. Il y a rien du tout. Ekozala pe tala kaka tosalaka mpe makambo mwa ebele, okozala mpe osala likambo, ça ne t'a pas permis ya koya, mais ça ne veut pas dire qu'il y a des divergences. Belinda aza ndeko ya Melina, Belinda aza ndeko ya X, Y, Noé, tu vois. Donc du coup il y a rien. Sinark, c'est une grande famille. Nini oyo okoyebisa Belinda comme conseil oyo akokolongola, peut-être omona yango comme défaut na une année de plus oyo as'ajouter? Chéri B, nga beyaki chéri B. De Belinda. Vraiment. Les anniversaires à Belinda, vraiment. Vous voyez, nous sommes en famille. L'ambiance. Ça, c'est la famille. La grande famille. Ça, c'est la grande, tu sais qu'on dit la grande, grande Très famille. grande famille. Yaya Vraiment, na baleki na ye. je suis très content. Oyo. Bavie na biso. Eh, donc, ozomona donc, c'est la famille. Quand on se voit comme ça, Ça fait du bien. Ezosala malamu ya makasi moko boye. Mais, à suivre. Oyebi nga na vie, pardon, vie, oyebi vie te, vie mpe oya nanu moni bavie oyo baza bavie oyo basalaki tozwaka mwa elenge yango. Donc quand on le voit comme ça, on peut pas le laisser comme ça. Vie na miso ya caméra na biso ya batutu, longonia na longoli mpe na chapeau. Merci beaucoup. Respect na yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, ça me va droit au cœur. Ezalaka bien mpe makasi, baleki oyo bazoya nsima. Bino mo botali bobi moye boloba eza te. Moye boloba eza te. Bango, ce sont des bapetits bazodéfendre art na biso. Baza mingi te. Vraiment, c'est très bien. Na moi j'apprécie tout le monde. Obi tout le monde, surtout ba petit oyo baosala fierté ya art oyo ya biso, je les embrasse. Je les embrasse vraiment. Moi j'aime que to marcher na ordre. Na ordre, na sincérité et avoir aussi du respect envers le grand. C'est ça le problème. Mais mingi lelo, hein, mingi lelo, depuis nga nayebi ye, si on se rencontre, so moto amona biso tokopesa moto na sentiment aya vers biso. Mais les autres, qu'est-ce que vous attendez? Tolongola baesprit wana, hein, tolongola badiversion biloko mosusu apambapamba. Restons, soyons unis. Si nous sommes unis, art na biso, biso moko tokotombola yango. Vraiment, prochainement nakozala bienvenue na caméra oyo todévelopper su ya makasi makasi makasi. Merci beaucoup. Yaya. Voilà, la rock tosisa na yo conseil moko mpona Chéri B. Chéri B, comme moi je t'appelle, moi je t'aime trop, tu sais, je t'aime trop. Ekomaka mpe ngai na ye mpe oyi mpe na ah osali mabe nga mpe na baluki na ngai na ke na nga ekomaka mpe, mais c'est ma sœur que j'aime de tout cœur. Je te souhaite le meilleur. Na opesi oka conseil, ozala motema okita so mingi, hein? Kitisaka so motema mingi. Nayebi kozala motema okita, mais kitisango so mingi. Kolanda babilobaloba mosusu te ekopesa okanda, okokoma ah nde baloba ye boye nakoma boye. Non, les gens à la télé, ils racontent ce qu'ils veulent. Tu vas pas interdire aux gens de dire ce qu'ils veulent. Namona moi ba émission moko de gauche à droite et tout et tout. Ça, c'est rien du tout. Ça nous a ezo mema biso nulle part. Ndeti nga makambo wana ata nayoki ekoti biso n'importe quoi. Donc tia so motema kimia, sala mosala na yo, sala makambo no calmement et puis tu t'en fous du reste. Voilà, deux personnes, bon, tous moi, ma meilleur vœu pour toi. Ah, meilleur vœu vraiment à toi, le général d'état-major, meilleur vœu à toi et puis meilleur vœu à je t'aime beaucoup, Gucci Kimora de la France. Je te salue, meilleur vœu à toi. Et puis meilleur vœu à bandeko nyonso oyo bazalaka libanda balingaka biso, Nzambe apambola bino. Merci. Merci beaucoup. Maman Silva, voilà, Oyo Poussana. Bonsoir, meilleur vœu. Meilleur vœu Barési, bonsoir. Voilà, un mot gentil, lelo tomoni un anniversaire ya Belinda. Waza moko ya Sinak, moko ya ndeko na yo, okoyebisa ye nini? Belinda, mwana mama na ngai, mwana papa na ngai, je t'aime beaucoup, oyebi yango. Bon, na ngai nayebi so kaka ke continue kozala toujours yo tuta oyo ya biso, tuta oyo ya kati, tuta oyo ya palais. Donc tuta ma chérie, je t'aime beaucoup. Nzambe alola amona yo, abakisela yo lisusu ebele koleka oyo oza nango déjà. En tout cas, continue kozala yo, puisque moi je t'aime beaucoup. Ndenge oza wana nde nalingaka yo. Conseil nini okopesa ye na une année de plus oyo abakisi mokolo ya lelo, oyo omonaka peut-être ezalaka mwa erreur epa Belinda obi te na une année oyo mpenza longola yango, changer? Belinda tuta bibiche, Obakisi une année, oza mama, mama makasi mpe oza bana mikolo makasi. Ok, la maman de mes enfants, conseil na opesa yo, ata likambo yango eleki yo ndenge nini, kopanika te, kozalaka mpe monte te. Soki osiliki na bosana Belinda oyo ngai ayebi. Donc tiaka toujours na se mpo oza déjà une fille bien, ozalaka bien, osololaka bien, ozalaka bien na mutu nyonso. Zalaka nde ozalaka. So oza na kanda, maîtrise toi. Voilà, moi badédicace na yo, bameilleur vœu wana na sika. Meilleur vœu à mon bébé chéri wana nabengaki le cœur de maman, ma fille chérie Ketia Sola, mwana mwasi moko kano oyo aleki basi nyonso ya mokili na kitoko. Ayebi nde nalobaka na ye. Meilleur vœu à toi, ma fille. Meilleur vœu à toute la famille Sonsa, ma famille. Meilleur vœu à mon bébé Mutupa Sikeren Mbaki. Meilleur vœu à mon président Caleb Bienvenu Tukebana mpe na bato nyonso oyo ngai nayebi. Ozonga Sinar. Sinak balongwa te, hein? Bosali bopemaka. Topemaka, la maison de papa, faut kopema ndambuka. Voilà. Ma pause. Merci beaucoup, mama Silva. Ah, merci beaucoup, papa Barezi. Nasepeli koleka na caméra na yo na Exemple TV. Tokoluka yo, yo mpo toyamba o nde mpe na émission mo. Quoi? Ça va, ngai nakozela yo. D'accord. Eh, Brenda Kayembe, petit na ngai ndako ya kati. Mima Kayembe, Kapi Kayembe, Mami Kimakulu, wana bana Suède, nasangisi bino liboke, nalela bino fort. Merci beaucoup. C'est bon. Voilà, donc nous allons entrer à l'intérieur. Daniel, namoni mpe petit frère na ngai aza awa, Daniel Lebika, qui fera déjà son entrée et son arrivée. Bato bokomfona ngai na Daniel Poani, ye ayaka Bio News, ngai na Exemple TV. Sikoyo bokomfonaka mpo ndembe émission na ngai boya komante. Daniel, merci ndenge ozwi biso. Est-ce nga na Daniel tokokana na longa na rai? Hein? Tellement, Cher ami internaute. Tellement que c'est mon petit frère à moi. Et à chaque fois, ameka komekola ya na ye, voilà, bon. Mais c'est pas aussi un problème. Barezi, c'est un frère pour moi. So babi ba confondre, c'est un problème. Ouais, donc c'est mon petit frère à moi, donc je l'aime beaucoup. Barezi Baza, le cadet, hein. Monsieur les journalistes. Voilà, tomoni un anniversaire ya Belinda. Yoza mopanzi sango lokwa ngai, mais biso na bango tokoma famille pe libota. Alors abakisi une année de plus, okoyebisa Belinda nini? Ouais, ça se fait déjà une année de plus ya ndeko na biso maman Belinda. Nafandaki na ndako, nazwi message kouta epai na ye, esalaki nga mpe plaisir. Non, tokozala place boye, na telle heure, na telle heure. Soki ozali wana, esala biso malamu mingi. Yango omoni biso mpe ndenge kaka oyebi tokóma libota, famille, nde tose précipité mpo toya. Omoni mwa likolo yango eza ya koyinda, mais on n'a pas de choix. Mais bah, la pluie, c'est une bénédiction. Donc. Vraiment, donc. Elle est vraiment bénie. Ouais, elle est bénie, elle est bénie. Voilà, a profité kaka na jour na ye oyo amonaki ke eza bien te, atika. Donc eloko moko aza kosi reproche na yango, asala effort atika yango, c'est tout. Donc mais ba bonne chose na ye, makambo malamu, et voilà. Oyembaka mpe, okoyembele joyeux anniversaire. Bon. Yango napesa olinga. Merci papa e. Na nyonso ye. Merci. Ngala nga sikoyo nzembo ya joyeux anniversaire ya Mike Kalambay. Wana na maîtrise. Aujourd'hui, c'est ton jour, nous allons célébrer. Non, Ah, ah. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Isa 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 anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Donc joyeux anniversaire ya ndeko na biso mama Belinda. Merci beaucoup, élevez le meilleur na bandeko nyonso batalaka Exemple. Merci na bandeko nyonso balingaka Daniel Lebika. Merci beaucoup, bandeko mpe balingaka Barezi Baza. Merci beaucoup déjà. Malgré Nzongi Award basali tricage, ndeni bakonomine yo, banomine bachaine mosusu, nga banomine Exemple TV te. Eza tricage. Oui. Biso mpe na année wana tozalaki nominé te. Ebo na année wana batiaka makambo bachaîne ezalaki mpe te. Ezalaki. Non. Bameilleure chaîne ezalaki. Meilleure chaîne, yoka, talk show oyo eza rubrique babakisi. Ozomona bameilleure chaîne ezalaki bameilleure chaîne YouTube ya théâtre. Il faut parler avec bato, bandeko nga mpe nayebi te, nga mpe nayebi te. Donc voilà, bandeko nyonso oyo balingaka. Bakonomine nga te, ça n'a pas de sens. Voilà, ça n'a pas de sens, fallait. Nasiliki, nasiliki Nzonzinga Award. Tonton Los aza wana. Tonton Los akopusana, ye mpe aza nominé, mais fallait banomine e banomine yo, banomine Lekechu, banomine Dinana, banomine Karine, nani, Karine Pala. Tonton Los, pouvez-vous s'approcher, s'il vous plaît? Donc, bon, c'est juste pour amuser la galerie. Si je serais nominé, pas de quoi aussi. Donc, on est là. Barezi a voté Daniel Lebika. Voilà, sans faute déjà, a voté qui? Monsieur les journalistes. Tonton Los, bonjour, meilleurs vœux. Bonjour, merci pareillement. Mais voilà. Joyeux Noël, bonne année. Bonne année, joyeux Noël, na fanatique à Tonton Los. Tomoni yo awa, anniversaire à Belinda. Déjà, quelle relation avez-vous, vous deux, na Belinda? Relation professionnelle, bien établie au fait. To mûrir un peu relation wana, bien que nous nous sommes connus à travers l'art, mais étant humain, tokolisa mwa relation yango oyo pene yaka tosololaka kitoko sans embâche. Voilà. Voilà. Lelo abakisi une année de plus, quel est peut-être le souhait ya Tonton Los envers Belinda? Tonton Los ne peut que souhaiter du bonheur, de merveilleuses choses à Belinda et que les Très-Hauts accomplissent tous ses desiderata et qu'elle aille de l'avant, surtout dans son travail de cinéma et dans toutes ses entreprises. Donc, nyonso maboko esimbaka ekende vraiment de l'avant. Plein de bonnes choses, succès, grâce, prospérité, bonheur et j'en passe, et dans la partage na ye. Voilà. Quelques dédicaces, quelques souhaits, ya bavœux na bato balingaka yo, bato bazalaka na Tonton Los. Et ça va bien, quoi. Je commence par dire meilleurs vœux à tout le monde sans exception. Avant de particulariser les choses, meilleurs vœux à tous mes fans, à ceux qui ne m'aiment pas aussi, parce qu'on est humain. Moi, je vous aime tant. Meilleurs vœux, bonne année, joyeux Noël. Je veux particulièrement dire mes meilleurs vœux à Tania Panda, Eva Panda, Nelly Panda, Micheline, et puis Herman Panda. Je n'oublie pas Mouska Sapou, Mami Bokofili, Pierrette Odimba, Félicia ma fille. Je n'oublie pas Sylvie Aka qui est de Belgique. À toi, je dis déjà bon séjour parce que oza na biso awa. Je pense également à Daniela Mukoko, la patronne de Canada. Je n'oublie pas Christelle Obandi, ma petite Yakati, Sissi Polesha, Anima Baya, Justin Bassele, mon ami, Aimé Osongo, Jenny Selo, je n'oublie pas Blaise Bazaïba, je ne t'oublie pas. Je pense également à Olivier Dacosta, mon ami, mon pote, meilleur vœu à tout le monde. Ma famille, péché, ma maman Georgine Mfundu, à qui j'ai dit encore une fois joyeux anniversaire parce qu'elle est née le 25, c'était hier. Ma maman Bijou Moleka, joyeux Noël, meilleur vœu. Mes jeunes frères et sœurs Alain, Juna, Linda, Sarah, Aznat et Jojo Losala. À vous tous, meilleurs vœux. Mes enfants, Josby, Gio, Leslie, je vous aime tant et les bonnes choses à tout le monde. Merci beaucoup. Voilà. Voilà. Donc, nous poursuivons toujours Tonton Junior. Voilà. Donc, Totambola Kaka. Comme ça, vous comprenez que l'ambiance qui règne ici, donc il y a les artistes, il y a nos stars, donc Mbotama ya star. Alors, ba star, il faut bazala au rendez-vous. Muto akanga ba photo kitoko shooting yeyo. Madebo, bomona ba selfie wana nyonso. Le Ah? Deborah? Oh. Bon, moi, ma Deborah. Deborah. Ah, ah, mate. Voilà, quand on est Deborah, pour ba ba Deborah nyonso ba ba ma Deborah, mais ye Deborah. Deborah image. Okopesa biso baimage ya makasi lelo na anniversaire ya Belinda. En tout cas lelo bozala déçu te. Kanganga mingi mingi. Donc mingi mingi yo moko artiste tala kaka. Donc naosala vraiment mosala bien, naopesaka le meilleur de moi quoi, donc rien ne dure. Tala kaka anniversaire ya star. Oyebisa ye nini une année de plus? En tout cas maman Belinda, nayebi Nzambe ere atikaka mutu na vie, c'est parce qu'azalaka na eloko ya malamu ya kosala mpona mutu wana. Alors ce que moi je te souhaite eza kaka ke Nzambe abomba yo jusqu'à son retour et puis asala yo bolamu, atia na pembeni oyo ezala ye mosika na vie na yo, apesa yo biloko oyo mokili ekoki jamais kopesa yo. Vraiment, c'est ce que j'avais vraiment à te dire. Yango wana, on est ensemble, donc il y a pas de souci quoi. Pause ya ba pause. En tout cas déjà kutu nauti obanda ngo, nayebi ke heure moko nakota nabenda matosi na nga. Bamona preuve po baondima te babi est-ce que mwana mwasi yango ye mpe kakangaka pene ya solo. Ngai yeyo Deborah image. Nayebi ke Tania la Perle Nzui na Londres asepelaka na mosala na ngai, Patricia Kanda mon ami, donc basepelaka, donc nasalaka tellement mosala bien ke nga moko mpenza nayebi ke na travaillaka bien, donc vraiment bosepela. Voilà. Aigle Royal, bonjour. Le journaliste intelligent. Meilleur vœu. Ah, merci pareillement. Merci. Joyeux Noël, bonne année. En tout cas, tout le plaisir est pour moi de partager le vœu de bonheur pour tous ceux qui nous aiment, tous ceux qui aiment ce que nous faisons, tous ceux qui nous soutiennent et tous ceux qui nous insultent. Okay. Merci beaucoup Aigle Royal. Aujourd'hui, une année de plus de Belinda. Une sœur, ya bino ya Sinark, ndeko na bino. Dernièrement, nauta kotala émission moko awa, namoni Aigle nakoloba wala mpena basere na nga Belinda masala nga asombelaka carburant, nga mpe nasombelaki. Lelo abakisi une année de plus, oyebisa ye nini? Quels sont les souhaits ya Junior? Vraiment Belinda Master, tokoti na groupe nzela moko, toujours évoluer ensemble, donc c'est un plaisir, c'est un réel plaisir. Nalingai kuna voyager pendant la semaine, mais pour na ye, elle a tenu à ce que nazala yango moni na voyager te, mais on a voyagé semaine prochaine. Vraiment beaucoup de bonheur. Belinda, c'est une bonne fille, elle aime ce qu'elle fait. Et biso lelo toyeka toloba Nzambe apambola ye na une année de plus, donc Nzambe asala ye mambo minene oyo ezalaki parfait te, Nzambe asunga ye seke ekoma parfait, parce que plus on prend de l'âge, plus tozosenga pusana pusana, plus on prend de l'âge, plus tozosenga sagesse, intelligence, beaucoup de makambo malamu quoi. Donc Nzambe mpenza asala que année oyo ememela ye mwa biloko ya sika ebele. Voilà. Nini oyo peut-être okoki kosala ye comme reproche na une année de plus oyo abakisi azala nango lisusu vraiment lisusu te? Donc ndenge abakisi une année boye, bon, Belinda, eloko wana atika yango nao na année passée, na une année boye longola yango. Je pense que il faut atika peut-être nde nayokaki bino bajournaliste bozoyebisanga ke bayokanaka te na bato, baacteur mosusu, ou ya bate dispute. Moi, je pense qu'il faut pas avoir ça, hein. Donc soki ezalaki année oyo ndenge ye boye, esala effort, ozala na problème ya motu te. Omoni, Bible elobi: "Ne devez rien à personne", hein. Ça, c'est ce que la Bible dit. Donc tozala na nyongo ya motu te. Biso tosalaka effort tozala nyongo. Donc année oyo, soki ozali na mwa baproblème mwa mike mike, essaie de régler ça pour kozala clean. C'est possible de vivre sans rancune, voilà. Voilà. Quelques vœux epai bato balingaka Aigle, tonton Junior na bango. Vraiment, le vœu de meilleur, de bonheur, de succès, de longévité, de joie, de paix, d'amour na master na ngai Mami Mulopo, toujours na kati ya Belgique. Mami Mulopo, vraiment, meilleur vœu à toi, mon ami, toi à qui on est ami depuis et tozalaka ti lelo ba master, vraiment. Donc Mami Mulopo na kati ya Belgique, meilleur vœu à toi, meilleur vœu à Immaculée Mulopo, meilleur vœu à mon ami Nissi Lufa, hein, Nifsi Lifungula na kati ya Canada, meilleur vœu na Orly Alvaro, master na ngai Orly Alvaro Zioko na mwasi na ye mama Sandrine, meilleur vœu à vous, hein, l'homme en héros, vraiment topesi yo bavœux de bonheur et de meilleur. Merci mpe na Baresi Baza, master na ngai. Donc en dehors ya kozala journaliste ya monene, master, donc vraiment vraiment tozosala film moko ezobima kala mingi te, L'amour ou la mort. Donc bokomona mpe un peu le savoir, le petit savoir faire. Oyo namonaki opostaki ya bavillage boy, c'est ça? Ouais. Donc L'amour ou la mort. Donc ezoya, bato bazozela yango ya maboko ya kofungwama. Meilleur vœu à mon fils Ilan Etan Kombuzo na kati ya Londres. Vraiment, papa t'aime beaucoup, papa t'aime beaucoup. Donc voilà, donc meilleur vœu na président Caleb Tukebana, bienvenue na kati ya Poto, place azopema na kimia. Ouais, toujours, toujours ye azalaka cheval. Ya bien fait, ya tout. Mutu oyo avoyageaka, ndoki azokanga ye te, ezalaka bienvenu Tukebana Caleb. Ya tout. Donc topesi mbote na Sinarke mobimba et puis topesi mbote na direction mobimba ya Sinarke Télévision oyo nazokamba lokola directeur général. Sinarke Télévision mobimba, à le bon vent à vous et à notre chaîne ya biso, Exemple TV, chaîne oyo epesaka exemple ya malonga. Donc tokutana, hein. Demeure, je te salue, mon ami Demeure, je te salue, ouais. Merci beaucoup, tonton Voilà, Junior. Merci. Voilà, lui, c'est Aigle Royal. Alors, tokokota na kati pour voir tout ce qui va se passer. Donc, mbula ekosala ye menacé, mais bon, tobaluka baluka totambola. Mbula eko menacé, mais bon. Tokosakana kaka na micro, tokoluka luka. Qu'est-ce qui sera la soirée d'aujourd'hui, les invités de marque, les cadeaux, banani bakoya, banani bakoya te? Caméra Exemple TV eza wana kaka kobaluka baluka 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 mpona kozwa bilili. Alors moi, je vais vous laisser, tokota pene na kati. Bato oyo esengi ke tocontinue bainterview na bango, tokobakisa susu. Alors Baresi Baza, laissez-moi dire aussi meilleur vœu et prompt rétablissement à toi, Yannick Chamba Godson, boss ya mboka, patron bogos, Yannick Chamba Godson. Bika na nkombo na Yesu. Nzambe azala mpenza au-dessus ya maladie, azala au-dessus ya makambo tout. Et pourquoi pas penser aussi à Malik Arafat, Arafat Malik, le moment de Chiquito, meilleur vœu, meilleur vœu à Jérusalem à la merveille, meilleur vœu à celui qu'on appelle Succès Kassongo, meilleur vœu à Shekina Vumbi Kitoko Petaï Kitoko Pe Dollar, Raïssa Martins, l'argent t'appelle Madame, meilleur vœu. Tonton Yom Totumbel Bisokuna. Ah, otumbi nini nani? Ya oyebisa biso na bilo otumbi nano. Donc babi kolia eza ya gogo ah toyeba te. Bonjour d'abord. Bonjour, monsieur. Meilleur vœu. Merci pareillement. Voilà. Otumbeli biso nani nini nani mpo tomoni kuna osimbi makusu okokangakanga kaka na bapapier. Merci. Kuna vraiment toza na deux taba na deux ngulu. Vraiment lelo eza koyinda na anniversaire ya lelo. Namona nanu te biloko ya bongo vraiment anniversaire ya lelo. Voilà. Oui. Oyebisa mama Belinda nini? Vraiment nakofélicité mama Belinda mpo napesi ye nanu joyeux anniversaire e na eloko asali. Vraiment félicitation, nasepeli na eloko asali na anniversaire na ye. Merci vraiment. Voilà. Okopesa mpe mbote. Oui, napesi bayaya nyonso mbote, bainvité na ye nyonso oyo baye, napesi bango bambote ebele. Ah, ezala vraiment anniversaire moko epasse bien ntina suka, makelele ezala te, tosepare na kimia. Epe nalingi ke ndenge naye kotumba biloko na ngai, vraiment bato balia basepela. Oyo akozala mpe na posa, ah oui, oyo akozala posa kobenga nga, naza na nga disponible. Non, vraiment ya koloba. Oui, c'est possible. Oui. Voilà, totambola. Nameka no mwa mosuni moko totala soki atumbi bien. Nayebi ke bamosusu bakoloba bacommentaire yo alokoso. Mais show eza te, fo tomeka no mosuni moko totala mpenza soki atumbi yango bien. Donc toyoka mpenza na goût ya mosuni oyo atumbi awa. Totala mpenza, bokomona ba image ya babi ngulu eza wana ntaba. Est-ce que atumbi bien? Po soki atumbi mabe akozwa marché te. Ah, merci beaucoup na Lemo Babi du Chiquito Djogo, Monica Makambo fille de disque, Bébé Seigneur, maman na Kenaya et puis Primaël. Donc voilà bokomona na moto nango nyonso. Ouh. Voilà, comprenez comme ça. Voilà, oui. Nameka. Ouh. Eleki moto na continuer na komeka ndambu ndambu. Voilà. Voilà. To continuer toujours. Ben interview na biso. Joyeux anniversaire la reine de la soirée. Voilà, elle est là. Elle est là. La reine de la soirée. Elle est là, Belinda Tuta. Atumbi bien. Musuno pena atumbi bien. Nayebisa yo. Ovi yoka. Oh, hein? Comprenez comme ça, je sens que je mange. Waouh, elle est toute belle. Belinda Tuta, Bibiche. Oh, joyeux anniversaire. Belinda. Belinda, joyeux anniversaire. Merci, Barési. Toute belle. Merci. Ah, non, le biso sikote. Kota na, non, non, le biso kuna kati. Voilà, je n'ai pas na barobe na kitoko. La reine de la soirée, donc yo yo. Nga pena na meki ngulu, ngulu batumbi kitoko. Donc to continuer musala ekosalema. Merci beaucoup na ba abonné tout exemple télévision. Donc je vous aime, donc vous continuez toujours. Toboyi ba image ba téléphone. Faut que image na musala to valoriser musala. Vraiment faut valoriser musala donc bon déclarer image mabe. Vraiment. Caméra professionnelle amona mbongo a véhiculer ngana mutama. Voilà. Oh, on va nanga. Eh non, le bras bilobela. Ah ok. Merci beaucoup. Donc le vélo meilleur na bato nyonso batala rabiso, hein, maman Clotilde Motema ya prophète Roland Django, merci beaucoup. Merci à tout le monde. On est ensemble, il n'y a pas de souci et surtout que tous ensemble pour un seul but. Nous nous sommes là juste pour célébrer l'anniversaire de notre sœur Belinda. Donc question pour nous de rendre cet ascenseur naé. Marambo eleka bien, eleka très, très, très bien. Je suis là avec mon petit frère que j'aime beaucoup. Basé à Jérémy, Jérémy et Babaza. Pas Jérémy. Barézi. Mes condoléances à notre frère Jérémy Chabani. Ah, Chabani, oui. Chabani, donc nous sommes de cœur Ah, avec de toi. cœur avec toi, Jérémy. Donc voilà, tout ça là, on a paix. Papa Alain, Donc, s'il vous plaît. Et ça, la biso bien et Nenka Ezalaka. Et voilà. Voilà. Donc, on va continuer. Papa Alain, on dirait des passages à Ebaïté. Mais tu as la carte parce que tout le monde jamais Matangambula. Alors, je vous laisse suivre la continuité de cette soirée. Barézi Baza, monsieur le journaliste. C'est parti. Play. Voilà, donc Rémi Okolo ba Lobani pour na Belinda. Ah, alors on lobeza te, en tout cas, fête ezo leka pena waouh, yele ka super. En tout cas, félicitations à Belinda. En tout cas, fête pena waouh. Bantaba bazo tumbela biso, bangulu bazo tumbela biso. Na salle kuta kuta eza mamba koloba te. Yo mwa moyen déjà kuna eza déjà ya kobeba. Kuna eza ya kobeba, so tolongwe awa, tokei susu epa top. Top pe kuna susu. Tozali na tumba tumba, bazo tumba bangombe mibimba. Oh. Tozali ba fête bangi batia biso wapi. Abel. Toyebi te bangi batia biso wapi. Yango wana kaka tozwa nanu awa, après awa tokosukisa epa top. Voilà. Merci beaucoup tokota na kati totala eloko ezala comme soirée. C'est parti play. Déjà na tomona ye. Banda na mona ye ezala ba théâtre ezala wapi natikala komona ye vraiment kitoko boye te. Moyen na présenter bino pe programme ya soirée eza te parce que heure esekei. Alors nous courons derrière le temps. Je vais déjà annoncer l'entrée. De la star de la soirée. Oyo tobenga kombo ya Mabelinda. Mabelinda akota na nzembo moko ya ba reine parce que c'était la reine de la soirée. S'il vous plaît, avec tout le respect que je vous dois, je vous invite à vous lever. Tout le monde, je vous invite s'il vous plaît à vous lever. Levez-vous s'il vous plaît. Merci beaucoup, merci pour votre sympathie, merci pour votre simplicité quoi. Ba prêtre le roi bino, levez-vous boteli ba boye bien. Mais déjà, je salue aussi spécialement la présence, une présence oyo nayebi te na qualifier ndenge nini. Emily Ali. Ah! Soki natali kombo wana, vraiment il faut kaka kosepelaka, mais tokolobela yango après. Le décompte est lancé, on doit tous compter. Ok, on doit tous décompter. On commence de 5 à 0. Oui, question de la musique. Nous, demande-nous la chanson d'abord. Quelle chanson, s'il vous plaît? Ezalaki ntango Mais moi, je comprends que nous sommes vraiment les artistes. Alors, sans plus tarder, mesdames et messieurs, les décomptes est lancé. Est-ce que vous êtes prêts? Nzambe lusizila ya badara ya mangengenge ya lusizila ya badara ya mangengenge omelanga bamoto napelisa na vie zipelanga mabulo yo natimola timola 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 timola. Amina boma moto, amina boma moto, bamoto napelisa na vie. Amina boma moto, bamoto ya ekolo nanga. Amina boma moto, bamoto ya baboti banga. Amina boma moto, natumbeli nasumuka. Amina boma moto, s'il te plaît, tielanga na se. Amina boma moto, esi tielanga na se. Amina boma moto, omelanga moto, naza se mwana na yo. Sokolongoli soni, ekolongolo nini, ekolongolo nini yaya? Soki otomboli ngai, ekolongolo nini, ekolongolo nini yaya? Soki opesinga bana yo nani, salanga bolamu nasepela mbula yo. Amina boma moto, amina tielanga na se, amina temporise, amina rigueur te, amina s'il te plaît, amina boma moto, amina yo peti na yo, amina boma moto, amina yo leki na yo e, amina moninga na yo, ngai oyo lokola Lazaro, amina moninga na yo, amina boma moto, amina zipa bato yo, amina attention yo esengi yo tya maloba, amina solola bien, amina yo peti na yo, amina solola bien, amina yo peti na yo, amina ya bomwana, amina yekodime, amina ya kokola, amina ya bompaka nanga, amina temporise, amina rigueur te, amina nasengi bolamu, amina nasengi loboko, amina na livre basouvenir, amina kobosana te o, amina baboti nanga, amina libota nanga, amina, amina ye, amina, amina boma moto e. Ai. Nga te. Amina nakoti ndako, Amina basimbi mabanga, Amina etikali moke, Amina prolongation, Amina biya suka, Amina match ya suka e. Soki osali te bila koti ndako e. Amina, Amina bayebi nga, Amina nalukaka yo, Amina sauve honneur, Amina na Biblia na mabeka munoko na kombo na Yesu, Amina sauve honneur, Amina yo, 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 Amina, Amina s'il te plaît, Amina nasengi bolamu e, Amina na ngai, Amina Nzamba kalama, Amina ya bomwana, Amina ya kolekaleka e, Amina selanga na se, Amina tianga maboko e, Amina boma moto e, Amina na dossier oyo esengi selole eloba, Amina likambo oyo esengi banjelu bakita, Amina tianga maboko e, Amina boma moto e, Amina tianga maboko, Amina boma moto e, tika lola ya kofungwama, tika lola ya kofungwama. Ah, bolamu na Yesu ezali polele, makambo ya molimo ezali seki te, ata na soyi miso ekofungwama, ata na mai mabe ekosila. Salanga bolamu na nsima yaya, mbula yo, mbula yo natatola yo, Nzamba bomoi, Nzamba banzambia, Nzamba bomoi, Nzamba badéfis, Nzambe nanga, Nzamba mopanga, Yesu nanga alingaka défi. Kuna naza lokobetela yo, Yesu Masiya, Nzamba badéfis. D'une femme comme elle. Aïe aïe aïe. Mais j'ai beaucoup aimé la chanson, hein. La chanson dit Na nzela na nga. Donc, soki okutani na Yesu na nzela na yo, sepela. Ce soir, si des parents, je sais qu'ici parmi nous, il y a aussi des chrétiens, quelqu'un qui se sent capable de dire un mot à Dieu, qui peut avancer, juste pour. Oui, l'évangéliste Okito aussi, il est là, il peut avancer. Respect. Respect. Évangéliste Okito, nous attendons pour la prière d'ouverture, s'il vous plaît. Respect. Pendant qu'il avance, mesdames et messieurs, on peut applaudir pour l'encourager, s'il vous plaît. Vous applaudissez, s'il vous plaît. Tika ete nyonso eleka na kimia, ebandeleki na suka. Seigneur, nous déstabilisons toute puissance de l'ennemi contraire à ta volonté na journée ya lelo. Kaka ndenge bato baye na kimia, ndenge mpe bakozonga na kimia au nom de Jésus Christ. Ngolu na yo ejipa biso, bolamu na yo etambola na biso, esengo au nom de Jésus. Amen. Est-ce qu'on peut applaudir, s'il vous plaît? Mesdames et messieurs, nazo sentir bino te jusqu'alors, sincèrement. Je ne vous sens pas. Toza na fête artiste, baartiste baza batondi awa, mais naosentir na bino te. Toza malili fort. Nayebi te toa malili poani. Il faut tosentir mwa makele ya baartiste. Aza mwana mama na ye na papa na ye. Aza quantième na famille na bango. Alingaka nini neti oyo akolia, couleur préférée. Merci DJ. Ce qui me fait mal, c'est que nakobeta moko kuna sengaka yango toza na esengo te. On dirait esengo ya te. Souci na nga eza tokende mbangu mbangu mpo tosala bandako, mais bino bosalaka mpo nazala. Alors, regardez tous ensemble avec moi cette belle créature de Dieu. Aïe! C'est une grande dame. Ah oui, hein? Dieu a pris tout son temps pour sculpter cette dame dans ses mains. Nzambe azwa temps. Banda motu ti makolo. Deko eza banda motu ti makolo vraiment ngai nga kuna eza pembeni ye naosa trata defo te. Oyo eza mona Nzambe. Alors mesdames et messieurs, il faut toyeba biographie na ye. Mais avant tokota na biographie na ye, faut nayebisa bino eloko moko. La dame que vous voyez devant vous, babengaka ye mama ya bana ebele. Une dame qui a un niveau énorme de mapamboli. Et c'est vrai, elle est mapamboli. Mapamboli non seulement pour sa famille, mais aussi pour ses proches. Même moi qui suis devant vous ce soir, elle est une bénédiction pour moi. Ouais. C'est une yaya pour moi, une amie. Elle est presque tout pour moi. Beaucoup sont surpris, mais elle est là petit ouais. Et ils ont Alors, mesdames et messieurs, Madame Bibiche Touta, Mapamboli, est née un certain 12 décembre d'une certaine année. D'une certaine année, d'une certaine année, namone na ye, bino boyeba te, boke tuna ye moko ya prophète. Elle est la fille de papa Boussapa et de maman Lumengo. La cadette d'une famille nombreuse, hein, famille ya bana ebele, ye nde aklotira masolo. Et maman Bibiche, notre madame, notre reine de la soirée. Bibiche est le mère des deux grands garçons, Jonathan et Gloire, c'est ça? Jonathan et Gloire, si vous êtes là, vous pouvez vous lever. Respect. Les enfants biologiques sont là, les garçons là. Respect. Respect. Bakolo bozwa tonton bozwa elati ba veste ya kanda. Bana star, bana star ya Sinai bango wana. Ya liboso na mibale bakoga. Merci. Est-ce que est-ce que bon, bon c'est bon que madame Mwanza maman bon, boya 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 na boya. Toko toko tika boye te. Eh ya bakoga. Eh ba filmer. Boza bana star. Ouais. Ils sont là. Ce sont les deux enfants biologiques de Maman Belinda. À part ces deux enfants, comme je viens de vous le dire, Maman Belinda aza maman bana ebele. Bana Maman Belinda boza wapi? Oyoki bango, oyoki bango, aza maman bana ebele. Hormis les deux enfants biologiques, Maman Belinda a beaucoup d'enfants qui l'encadrent, qui supportent. Vraiment, c'est une dame bien. Merci. Bozongaka bino boza ba roi pe to te bozonga. Toza règne moko. Bino tomelana na bino poko diembela. Alors mesdames et messieurs, Maman Belinda Bibiche est une artiste comédienne au sein du groupe Sinac du président Caleb. D'artiste nyonso. Est-ce que tokosala makelele mpo na baartiste? Respect, respect, respect. Merci beaucoup, chers artistes. Coco, répondre à ma place Nabino, merci. Merci. Baye ko soutenir moninga na bango, ça fait du bien. Maman Belinda aza Mbula yo, mbula yo, natatola yo. Nzamba bomoi, nzamba banzambia. Nzamba bomoi, nzamba badefi. Nzambe na nga, nzamba mopanga. Yesu na nga alingaka defi. Un mot pour Bibi Tuta Belinda. Ben voilà. Joyeux anniversaire à toi, ma fille. Que du bonheur, que du bonheur, que du bonheur. Parce que tu vois, lorsque je pense quand même à l'époque que tu es venu dans Sinac, je m'imagine, c'était en 2007. Et en 2007, tu es arrivé dans Sinarc. Et c'était la même année qu'à l'époque, je pense, j'avais perdu une grande actrice qui était partie. Alors il fallait que je me recherche. Je crée un nouveau personnage par rapport à cette actrice. C'était Charlene Burns. Et c'était à point nommé par rapport aussi à ton arrivée. C'était le départ. Et je pense que le premier jeu dans Pierre Caillot, c'était au Joaquin un film il y a c'était quel film en 2007 hein? Excellence, je pense. Au Joaquin Excellence. Et au Joaquin tellement bien avec Pataki. À l'époque, c'était au Joaquin Moissinara. C'était le départ de tout un jeu, de toute une carrière. Je me souviens du film Excellence, c'est un grand succès, mon Makasi, vraiment. Et c'était le départ. Nayebaki yo ere ye kokota sina kobanda kovanda na masina Petro Congo. Et puis ozalaki tellement na volonté makasi ya kosala carrière. Je ne pouvais déjà pas remplacer Charlène Benz, elle était une grande actrice, mais j'ai na yo esupliaki déjà par rapport ya jeu Charlène abanda kosala. Et voilà, on travaillait énormément na Sinarc. Lelo oyo okomi une grande actrice, nazomona mpe bazobengisa yo même na badifférents nzonzi. Pour moi, je suis content d'avoir créé un personnage oyo lelo eza apprécié. Et le personnage s'appelle Belinda. Moi, je te connais avec ton nom, Bibiche Tuta. Et aujourd'hui, c'est le jour de ton anniversaire. Moi, en tant que ton président, ton papa, je ne peux que te souhaiter un joyeux anniversaire, que du bonheur, énormément, beaucoup de bonheur. Et si okoli, donc nakozala esengo ya koya koassister na libala na yo. Donc sala kobala quoi. Voilà. Donc bala ya Bibiche Tuta. Bala esala biso bien bien mpenza. Donc sala kobala. Sala mpe oyeba ya tuki bokilo. Esaka très bien. Donc voilà, que du bonheur, que du bonheur, que du bonheur. Wumela ya Tuta, ya Belinda. Nzambe amema na badimension ya grandeur, badimension mosusu. Donc sala kobala. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Tuta. Joyeux anniversaire. Oui, à part ça, c'est vrai mosusu. Respect, respect, ezali tolanda. Ça, c'est la surprise de la soirée. Tolanda bavœux mosusu. C'est parti. Anniversaire, Belinda Bibiche Tuta. Joyeux anniversaire, Belinda Bibiche Tuta. Joyeux anniversaire, Belinda Bibiche Tuta. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Bibiche. Adi umela di umela di très bien na yo na mokili. Mokili eza ya Nzambe di soki asengi omela umela bisa Nzambe Nzambe nga na komela nga na kotonda mikolo ndenge Bible elobi je serai rassasié de jour. Birthday to you, Tuta. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, maman. Que Dieu t'accorde le désir de ton cœur. Je remercie Dieu pour ce jour, car tu as été une amie, une sœur et une petite maman pour moi. Que Dieu t'accorde le désir de ton cœur. Belinda, que j'appelle affectueusement Tuta. La maman ici compte beaucoup pour moi. Que j'appelle affectueusement Vraiment, Tuta. c'est ma maman. Je l'aime tellement. C'est ma mère. Anniversaire à toi, ma sœur chérie, Belinda Tuta. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, bébé. Joyeux anniversaire, je te souhaite. Un très bon anniversaire, happy birthday, que Dieu te bénisse, je t'aime très fort, loin des yeux, près du cœur, on se voit très bientôt. Mouah. Happy birthday! Happy birthday, balekisa nango te. Ya Belinda, happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Ya Belinda, ya Belinda, happy birthday. Happy birthday. Je te souhaite un joyeux anniversaire Belinda Kita, Kita ya Belinda. Bajoyeux anniversaire ebele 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 tika te nzembo yango ememelo esuki epakola mpe bajoyeux eki makasi kaka ndenge ozomona ngai mama na yo ndenge na ye na ndako te naza toujours amour ya papa naza na mabondeli kado na ngai eza ya prière oyo nga nasaleli ete mbula oyo batanga yo parmi les femmes de distinction. Donc naza na cité te, je suis quelque part mpona lobikelo na Nzambe, mais je pense pas trop. Joyeux anniversaire. Wapi mosusu mobali ya bino yo change te, mais naoka makambo nyonso eleka na ndako na nga que je n'arrive pas à gérer et je n'arrive pas à comprendre. Soraya, tu es une femme comme moi. Je sais que tu comprends douleur oyo nakozanga. Place tout femme na kozwa makambo nyonso otela motema comme ça. Là, mon mari azomela lokola moto azomela mai, azo agir lokola nyama. Merci, merci beaucoup. Masanga. Merci. Bonsoir. Wow. Dans ce théâtre, Ténor. Merci vraiment, je vous remercie tous. Parce que epesameli motu nyonso te ya kotika peut-être makambo na ye et puis ya kolinga kosepela na ndeko. Alors vraiment kobeta misu na bamesa nyonso, komona baoyo ya ngai ya mosala na nga, komona bamama na nga, bayaya na nga, baleki na nga, bana na nga, et puis mes parents aussi sont là. Mon oncle est là et puis mon grand frère Onga Nalandi. En tout cas, je vous remercie vraiment au fond de mon cœur. Alors, merci, merci, merci et bonne fête à tous. Je vous aime tellement. Merci. Merci beaucoup, ma Belinda. Ozonga te. Il faut pesa bacadeaux. Namoni baprêtre baza awa. Na kotala na bakongo sikoyo te. Bien que prêtresse mpe aza prêtresse à prêtresse, mais baprêtre mpe baza. Amina baboti na ngai, Amina libota na ngai, Amina, Amina ye, Amina, Amina boma moto ye. Ai, Amina boma moto, Amina boma moto, bamoto napelisa na vie, Amina chama loba, soki oza na ngambo na nga te, Amina nakoti ndako, Amina basimbi mabanga, Amina etikali moke, Amina prolongation, Amina bia. Merci beaucoup. Je crois ezali mosala na ye asalaka mbula na mbula, temps oyo nyonso asali na mosala na ye, bayokeli ye fan na ye oyo alingaka mingi. A juge bon que cadeau ya moni akopesa ye ya malamu mutuka. Moninga azwi tozopesa ye clé officiellement ya motuka na ye yango. Belinda, propriétaire de Jeep. Merci beaucoup, merci. Belinda, Cécile, Aboupia, le premier Kitole, Oza ya Nzambe. Nzambe lusizila ya badara ya mangengenge ya luzizila ya badara ya mangengenge bomelanga bamoto napelisa na vie zipelanga mabulo yo natimola timola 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 timola. Amina boma moto, Amina boma moto, mamoto napelisa na vie. Amina boma moto, bamoto ya ekolo nanga. Amina boma moto, bamoto ya baboti banga. Amina boma moto, natumbeli nasumuka. Amina boma moto, s'il te plaît tielanga na se. Amina boma moto, esi tielanga na se. Amina boma moto. Omelanga moto naza se mwana na yo. Sokolongoli soni ekolongolo nini ekolongolo nini yaya. Soki otomboli ngai ekolongolo nini ekolongolo nini yaya. Soki opesi nga bana yo na nini salanga bolamu nasepela mbula yo. Amina boma moto, Amina tielanga na se, Amina temporise, Amina rigueur te, Amina s'il te plaît, Amina boma moto, Amina yo peti na yo, Amina boma moto, Amina yo leki na yo e, Amina moninga na yo, ngai oyo lokola Lazaro, Amina moninga na yo, Amina boma moto, Amina zipa bato, Amina attention yo, esengi yo tya maloba, Amina solola bien, Amina yo peti na yo, Amina solola bien, Amina yo peti na yo, Amina ya bomwana, Amina yekodime, Amina ya kokola, Amina ya bopaka nanga, Amina temporise, Amina rigueur te, Amina nasengi bolamu, Amina nasengi loboko, Amina na livre basouvenir, Amina kobosana nga te o, Amina baboti na nga, Amina libota na nga, Amina, Amina ye, Amina, Amina boma moto e. Ai, Amina boma moto, Amina boma moto, bamoto napelisa na vie, Amina tya maloba, soki oza na ngambu na nga te, Amina nakoti ndako, Amina basimbi. Luzizila ya badara ya mangengenge, bomelanga bamoto napelisa na vie, zipelanga mabulo yo natimola timola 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 timola. Amina boma moto, Amina boma moto, mamoto napelisa na vie. Amina boma moto, bamoto ya ekolo nanga. Amina boma moto, bamoto ya baboti banga. Amina boma moto, natumbeli nasumuka. Amina boma moto, s'il te plaît tielanga na se. Amina boma moto, esi tielanga na se. Amina boma moto, omelanga moto, naza se mwana na yo. Sokolongoli soni, ekolongolo nini, ekolongolo nini yaya. Soki otomboli ngai, ekolongolo nini, ekolongolo nini yaya. Soki opesinga bana yo nani, salanga bolamu nasepela mbula yo. Amina boma moto, Amina tielanga na se, Amina temporise, Amina rigueur te, Amina s'il te plaît, Amina boma moto, Amina yo peti na yo, Amina boma moto, Amina yo leki na yo e, Amina moninga na yo, ngai oyo lokola Lazaro, Amina moninga na yo, Amina boma moto, Amina zipa bato, Amina attention yo esengi yo tya maloba, Amina solola bien, Amina yo peti na yo, Amina solola bien, Amina yo peti na yo, Amina ya bomwana, Amina yekodime, Amina ya kokola, Amina ya bopaka nanga, Amina temporise, Amina rigueur te, Amina nasengi bolamu, Amina nasengi loboko, Amina na livre basouvenir, Amina kobosana nga te o, Amina baboti na nga, Amina libota na nga, Amina, Amina ye, Amina, Amina boma moto e. Ai, Amina boma moto, Amina boma moto, bamoto napelisa na vie, Amina tya maloba, soki oza na ngambu na nga te, Amina nakoti ndako, Amina basimbi mabanga, Amina etikali moke, Amina prolongation, Amina bia suka, Amina match ya suka e. Soki osali te bila koti ndako e, Amina, Amina bayebi nga, Amina nalukaka yo, Amina sauve honneur, Amina na Biblia na mabeka munoko na kombo na Yesu, Amina sauve honneur. libota na nga te o Amina baboti na nga Amina libota na nga Amina, Amina ye Amina, Amina boma moto e. Ai, Amina boma moto, Amina boma moto, bamoto napelisa na vie, Amina tya maloba, soki oza na ngambo na nga te, Amina nakoti ndako, Amina basimbi mabanga, Amina etikali moke, Amina prolongation, Amina bia suka, Amina match suka e. Soki ozali te bila koti ndako e. Amina, Amina, bayebi nga Amina nalukaka yo. Amina sauve honneur e. Amina na Biblia na mabeka, munoko na kombo na Yesu. Amina sauve honneur e. Amina yo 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 Amina Amina s'il te plaît Amina nasengi bolamu e Amina na ngai Amina nzamba kalama Amina ya bomwana Amina ya kolekaleka e Amina selanga na sela Amina changa maboko e Amina boma moto e Amina na dossier oyo esengi selole eloba Amina likambo oyo esengi banjelu bakita Amina changa maboko e Amina boma moto e Amina changa maboko Amina boma moto e Tika lola ya kofungwama Tika lola ya kofungwama Ah, bolamu na Yesu ezali polele makambo ya molimo ezali seki te ata na soyi miso ekofungwama ata na mai mabe ekosila salanga bolamu na simba yaya mbula yo mbula yo natatola yo nzamba bomoi nzamba banzambia nzamba bomoi nzamba badefi nzambe nanga nzamba mopanga yesu nanga alingaka défi nzamba lusizila ya badara ya mangengenge ya lusizila ya badara ya mangengenge bomelanga bamoto napelisa na vie zipelanga mabulo yo natimola timola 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 timola. Amina boma moto, Amina boma moto, mamoto napelisa na vie. Amina boma moto, bamoto ya ekolo nanga. Amina boma moto, bamoto ya baboti banga. Amina boma moto, natobeli nasumuka. Amina boma moto, s'il te plaît tielanga na se. Amina boma moto, dossier oyo tielanga na se. Amina boma moto. Omelanga moto naza se mwana na yo. Sokolongoli soni ekolongolo nini ekolongolo nini yaya. Soki otomboli ngai ekolongolo nini ekolongolo nini yaya. Soki opesinga bana yo nani salanga bolamu nasepela mbula yo. Amina. Ozala na teint moko ya bien ya propre. Oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola ba tache ya makolo mpe ba genoux et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, exemple de télévision, tout ça, fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, exemple télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, exemple télévision eboti Barizi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barizi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV. Place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki zéro bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Baresi Baza TV. Bato ebele bakotuna zéro bêtise, nalongolaki yango, ekomi Baresi Baza TV, mais zéro bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Baresi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Baresi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Baresi Baza TV, bosala erreur te. Baresi Baza TV, BB TV, Baresi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Baresi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya exemple ya télévision, bokima mpe mbangu na Baresi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbango boki kosabone mpe ya Barezi Baza TV ya sika eye. Barezi Baza TV, l'excellence c'est nous. Le savoir c'est nous. Le bon travail c'est nous. La qualité c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct directement vers Kinshasa et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Si, si, Outaka si, si. Ngaba oyaka ville, outaka Selemba oyaka ville, outaka Bumbu oyaka Matonge, outaka Barumbu okendaka Matonge, outaka Limete okendaka boye esili. Kaka na ndako mbala moko. So oza na M-Pesa batindeli yo, wana Airtel Money batindeli yo, wana Tigo Cash batindeli yo. Ezala te pe ekomi. Pour ça, faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa. Agence de transfert ya sire à domicile batikeli yo mpana na ndako ebimeli yo mpana na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero napesi yo na Belgique, partout oza na Europe, obengi bengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka place avandi mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numéro wana. Merci na yo mama Sevastro. C'est véritable vrai chérie. Miso wanya. Mama na bebe ana tante ya komela bato mbongo. Aza wana kutu te. Awa na Kinshasa kaka numéro eza moko. Opesi kuna. Bengi 00240 3 code mboka RDC 89 031 62 86 batindeli yo mbongo. Si, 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 si. Ezala te mpe ekomi. Si, si, si. Kaka nga kisi nzoka kaka na ndimi ye. Si, si. Mpo nga na se nazwaki. Nga na se nazwaki quoi. Merci beaucoup. Je vous aime tous. Confiance kaka. Benga numéro wana. Agence ya Sir. Merci. Thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso. Tolobela bango nyonso, il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que bon ba français na balinga ekoma passe mais tobunda na kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même je pense que nasali bien na français hein. Donc basabona kaka. Donc ba bisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolinga nada, encore ekomi ya sans perruque boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi vous s'abonner belé hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya, nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire nzoto na yaya s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Osona miso ni nyonso, susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.